Tant que talango maintenant na liste prophétique politique té prophétique est-ce que union sacrée des messages pe question ba découvrir na tuna tala yango na liste prophétique est-ce que union sacrée oyo ekokoma na suka na yango pe kolongisa mokonzi wa ekolo mokonzi ya ekolo nzamba lobaki ki apesi sagesse lokwa David awa basi bayebisi ngaki soko zoloba ba makambo na yo kotika la koloba teke opakola ka mokonzi mboka mafuta atanke mwana mwasi tango ba mibali nyonso bapakola ki mafuta te yo ndo kenda opakole mafuta loba tini bayebisi nga eyo lobaki ki Etienne azaki mwana no ya molimo osikoye komi susu opakola mwana mafuta lobi koloba yango lisute kota na bureau yelanga isaki ya mukie oyo ya chocolat oyo ezaka na papier mouchoir ya président mboka pangwisa mafuta ya président Fachi oyo apangwisa mafuta oyo na tiaka ye na mtu yango apesi nga abi mama simba yango loko lelembo mama pardon ezonga na mwasi mamke ko simba ezo Oze pakola mi amukonzi mboga yo simba ngosana. Oh, mais toi musunga pe na ko se pakola. Te. Bonne ino ndima ke yem taper ça ki ombo. Bongo o le binga pe mblem suna ko koma la présidence. Ah! Tu étudier papier. OK. Tu ba so eza papier il y a 2 ans passé. OK. Tu étudier. Maman papier 2 ans passé ko za sika boata yemo. Eza sika pona ni to mona ki. Na ndi mte comme c'est président pe mukonzi. Eza ba te bele ba pakola mafuta. Jimmy Joshua na Nigeria. Awa na Congo à cause ya désordre ya basal na Nzambe na lobaki te na opesa mutu. Mais il a son pasteur Rolandalo. Ça ne me regarde pas, moi j'étais envoyé par le Seigneur. Faut garder dans message aux qui présent pour la macabre. Na opesa ngote. Vraiment, na invité ceux là mso obika kaka injustice ya bon moi si hein la mso ozobika kaka injustice. Solo penza. Elo koyo za ko lobande yango wana. Nyonso injustice ya bon moi si ozobika po ezape et uti pe na tribika we moko zali okipe otia pe mambali maboko te. Ya solo erekomami wa na tribuna moko. Nzambala kisayo tango cortège yaka na ye po akota na sali bakende samba na président de fin Mbutu. Ex-président Mbutu. Nzambala kiso cortège yaka na ye. Ndenga alataka. Cravate ya mayaka o basala ya drapeau Congo wana. Yango alataka. Alati vesto ya bleu ciel. Ba jeune baza ba konzi kuna bakoya kotonga na zali bakoya kokota. Kali mukie Zamba sunga. Ebembe ya défunt président Mobutu eya. Parce que etikalaki 2 séances. Awa bonzamba lobaki etikali séance moko. So bakati séance wana ba condamné ye kuna et puis awa boye bembe na ye bakeko kunda. Makile kotanga na Congo mobimba 3 ans. Wana so tu wana ende pesa kapenza ba diaspora mutema ba oneti babamba mabanga bon. To babamba mabanga na volonté Nzambe etali bango. Diaspora oya kotambola contraire ya volonté Nzambe akuta na Nzambe na nzela na Nzamba ko écraser. Mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangana Nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien le Nazarien bana kitoko koma mokondima atako babakola ki mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le Nazarien Pamboli oya mona na katembeni mama kantelobi Kolapye mapapu masope mafuta Toko kesikana longo na Nzambe oyo mabenga na makomi Bikamo na bunzambe na yo tozongi kopesa yo merci parce que mikanda na Nzambe lebi na kosala likambo nyonso esengeli tobondela yo tosenga volonté na yo lokola Josué oyebisaki eke na yebisa yo ke yambo ya kosala likambo nyonso ni kozwa engagement ni kosala musala bondela ngai mpona volonté na ngai esalema kolo tomitiki na se na loboko na yo esantu mipepe mbonge maladi kufa eleki biso bato ya masumu mabe koleka obateli biso ti tomona na liso elongo na mwana na yo lelo
kolo na nkembo na yambie na esengo pe na pamboli nzanga na lelo na pamboli maitoko solola na ye kumisa yo to pamboli émission ya mkona lelo to sengi makila na elonga ma purifier biso ma wana bunzambe na yo ezipa biso pona tina ete nkembo na yo etalisama biso to kitame yo mata po yo nde ozanzambe tozala conduit par le Saint-Esprit du début et à la fin de cette émission. Kolotike te émission eye etouché mokili mobimba ndenge yo tuninga olobime la muka kanguka na munoko na yo babota yo nango elakisi nini elakisi soyez délivrés. N'est-ce pas que je t'ai donné la mission de délivrer les gens? C'est ça kanguka kolotika ozoloku. Merci pour la révélation. Merci pour la grâce na yozo sabiso mikolo nyonso. Tika kwa ya victoire elo na makati na biso. Elonga na bunzambe na yetalisama. Yambi ba nonesa. On a plongé na makila ne longa ete longa na yetalisama ibandeli te suka na kombo na Yesu Kristo to résister contre moi ni Satan ni sala na ye nyonso. Ya endurcissement du cœur. Ngu ya nyonso ya ba incrédule ya hypocrisie. Des hypocrites ne verront jamais le royaume des cieux. A incrédule bakomona te bokonzi na nzambe. Tikete mitema na batu na mabanga nyonso ebongwama. Ekende ko papa na mupanga ezala taye ekoma mitema ya misuni. Pona koyamba ainsi dit l'Éternel. Pe ko bongolama. Koyamba Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi pona tina ete shele kita pona bokonzi na likolo to pamboli yo nzambe munene mpeto lobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ. Mais il a aussi besoin d'amour. Amen. Le ciel est mon trône, la terre je vous ai donné. Shalom. Bonjour chez vous, peuple de Dieu, et bienvenue chez les Nazaréens avec la princesse de l'Éternel, l'évangéliste Tiffany Mokwa. On est ensemble, il n'y a pas de souci dans cette année 2021. Aujourd'hui, je suis dans la joie, comblée de joie, parce que le Seigneur nous accorde comme invité maman Esther Liliane Tayo. Donc la prophétesse, c'est bel et bien elle mon invité du jour. Avant toute chose, Yves Bolofa, Alain Kiakala, mignon bébé, donnez-nous un cantique pour la gloire de notre roi, le Maître Seigneur Jésus-Christ, qui revient bientôt. Je nous informe que Jésus revient bientôt. Alors dansons Losako Mokonzi, Papa Gilabala, cheveux. Nazokatela nzambe losako na sesiko. Nazokatela losako siko tuna. Nalingi nakatela nzambe losako. Losako awa. On y va. Allez, katela. Allez, tozosonga tikela katela. Nazosonga, s'il vous plaît, tikatela. Yoka.
Olingi lipal. Olingi kopot. Olingi mosala. Bona nini? On peut ça été papa taille à pakulaye mafuta. Taille za mwana nga molimu. Bishop, soki nzamba lobaki na pesa ya pakolaye. Ah, naza un papier mouchoir, non? Qui peut entrer dans mon bureau là-bas? Aïe, langa papier mouchoir, oh, na pakolaka Tshisekedi wa Tshisekedi Chilombo Fachi, oh, na pakolaka ye mafuta. Papa pesa offrande, bapakola ngo, bapesa kango offrande. Abi mama, ndenge tozana yo awa ndenge naza. Donc, kamata tango na pangwisi oye tangaki na pesi papier mouchoir abi simba papier mouchoir yango elembo nazana eloko akopesa te eza na bureau kuna Wana président tapesa que président j'ai ça apakoli mutoki baya na alongoli mafuta yango alongoli ndambu oye tangaki kende kozwa wapi magi pesa ngai mwa porte-monnaie nazoloba makambo ya bureau zao pesa mwa porte-monnaie eza na bureau na ngai kuna na saki omoni place na tie robe place na tie robe yaka na porte-monnaie eza kuna ya chocolat kota na bureau yela ngai saki ya mukie oyo ya chocolat oyo ezaka na papier mouchoir ya président mboka apangwisaka mafuta. Voilà, donc papier mouchoir. Il y a 2 ans passés, et Yangoyo. Il y a 2 ans passés, papier président mouchoir. Fachi. Il y a président Fachi, oh, il y a Pangouissa Mafuta, oh, na tcharaye na mtu, Yangoyo. Après, singa abi mama Simba Yangolo kolelembo. Maman, pardon, ils ont un moi, c'est pas ok. Yango. Oh, président Pakol Mafuta. C'est qu'à l'ongolais Mafuta, Pakol qui est cassé. Oh, il y a Tangaki, awa. Ouais. Tangaki un peu, non? Apesio. Tango tchena moto et Simba. Ezo oui, c'est pas que la mienne mboga yo simba ngosana. Oh, mais toi musunga pe na ko se pas ko la. Bon ndenge non ndima ke yem taper ça ki ombo. Bongo ke ndenge omoni ngobo yo ko ndima te. Te na mona te. Yango na simbi. Olobi nga pe mblem suna ko koma la présidence. Ah! Ndeposa no ezaki bongo. Mais weza epakwa ya Félix Etienne Tshisekedi. Félix Tshisekedi Chilombo. Kasi mafuta eza. Ozo mona mafuta yango. O mafuta 2 ans. O etangaki awa. O totie na moto tango ezokita. Na koti ya kobebisa bilamba te. Ah. Te ko kota kako koma na ata mukondi te moko okutani pe na président. Ndeko simbi. Kaka ndengo simbi. Nzamba zolo. Pas pour la mia bakondi. Gloire à Dieu. Bon, tu étudier papier. Tu étudier papier. Tu étudier papier. OK. Tu as sur papier il y a 2 ans passés. OK. Tu étudier. Maman papier 2 ans passés cause à sika boata et mo. Eza sikate na batelat. Eza na sac. Eh il fait bono. Eza sikate ta. Papa qui? Tala ndengeza. Eza ba mafuta. So on continue à battre tu mkoni. Parce que après ndio c'est qui tanga teke opakola ki mafuta. Zara gumbela on parle dira. Oh, c'est le président Fachi, hein? Fachi Beton. Bongo tembe. Eya pasuka. Eya pasuka. Mama siko otina na wendo kanya. Tina na ngweza ke mokonzi mboka pesa kanga alobi batela yango ti mokolo tokokuta na po akokisa bilaka o ya lakaka tango na pakoli ye mafuta. Yango na simba ngo na pakoli yango mafuta. Ah. En tout cas. Donc na saleli papier mouchoir. Ndeko zongisa ya mafuta. Voilà. Donc maman balobi ki ekotanga kombo te ko pakola président mafuta. Na loba yango te. Donc na mboko mibali balaka te ba ko pakola mafuta. Mais tozana ndenge tosola kanet. Aboya kayepe abondela kinzambe te. Abi oyo nzamba tindi aya ko pakola ngawa. Yesko apese ko papier na point. Oh wa président. Oyebi tango bazopakola mokonzi mafuta ezali na bambeka o bapesaka soki bapakoli mutu mafuta omoni d'abord basali na nzambe o topakolaka mafuta lokola ba pasteur lokola ba évangéliste bato bapakola maka mafuta okota na bango mabondeli deke osisi mabondeli wana baza na bilambo balatisaka bango
yambete ya kokende liboso kuna bazana biloko bafutaka bazana ba enveloppe basala bazana ba biloko basala ba futaka c'est biblique so ya pesa ki wana point apesi ngango parce que azaki na mabondeli biso tozaki na mabondeli azaki na eloko sur place te abandaki musala na inote alobi nano abandi musala te pour le moment azana eloko te simba papier mouchoir oyo nkoto kutana te soki kaka nzambe na yo asungi ke na accéder na trône na pouvoir tomonani na kokisi bilaka okosala nzambe boy na kosala soki nzambe no apesi ngai musala eloko ya liboso nzambe atunaka ye okopesa nzambe mboka yo komi siko okosala baveye koluka bato akosala na bango ozobomba vérité église de réveil eza na division à cause ya babiloko oyo ndeko bima kati na biloko wana église de réveil ekomi na division eza na kimia te à cause ya babiloko oyo le Saint-Esprit n'agit pas nzamba yebisaki nga alobi boye yebisa ye ke place division ezali na sala kate loko akomi politicien asa msala politique atika makambo na nzambe tranquille bima kati na makambo a réveil tranquille ekozelo malamu tika batu bamona mokonzi ya mboka bapese ainsi dit l'Éternel wana zo ndeko wana zo pekisa ndeko oyo azopekisa oyo asengaka ba message ngana kei na bureau ya monseigneur Mulumba ya ndako na kuti ba message prophétique le Saint-Esprit me dit regarde à gauche Nathalie na kuti ba message prophétique e panzana ya ba congolais bayaka nango bayaka kotika ngana tuni o mukulu c'est que oyo eza loko eza message prophétique na telempe na lokoti misatu na bandi kotanga na bi oyo eza ba message prophétique abi bayaka nango ndengwana na ya utanga ba ebele boso kotanga yango okoma liboma na ya utanga alors j'ai créé Zamba lobi na ngai sala bureau tel pona tina ko recruter ba message prophétique nous bona zolo ba partout o recruter ba message nyonso bo banda ko examiner yango po ekoma na destination epa ya mukonzi mboka na koma prochainement tango ko ya ko mona eza na bureau ngonga pe na tokomi ndenge nzamba lobi tokotisi na maison civile tokomeli président mboka tokomeli conseiller obazo benga premier pasteur Kakoja topesie a signaler biso accusé de réception mama okobanda musala mama me bakotia yo ba bureau papa pardon na komi awa na sina keiti na place na moni bisika local ya l'état eza vide na tourni DG ya kuna lobi na nga kende so ba kizele ba ndimeli yo kaka topesi yo local ozu basali na nzambe to bandi ko sa msala na nzambe kozwa ba message ya par-ci par-là message oyo ya président zo ya baba congolais nyonso concertation eye kaka na nga moko te il y a un pasteur qui a quitté babenga ngoni Brikin aye na message moko aye ko pesa nga abinzamba lobi na nga na luka yo na peso message oyo il y a un pasteur alongwa bibwa aya ko pesa nga le même message nga na lali awa na bi le message que vous dites là na mois d'avril na sina pesa ngo mokonzi nzamba yebisi asala bo nazana ngo bo tango siko ba message abongo ezo ya bazo bwaka bazo ekokoma pa mokonzi lor nini ozomona siko bulubulu ngo na kati ya réveil omoni bulubulu ngo oyo bato bazo sala o ba ko sala nzambe me bazo panza bato bazana kimia te église ezana kimia te nzambe otaleli batuna ki question prophétiquement otalela union sacrée yango ndengeni à vous likambo na kokina loba ezali ke mukonzi mboka nzamba apesi mayele apesi ebwanya apesi ebososoli atambwisa oyo nzamba lobeli ye mais nazozongela kolobake aluka suto kutana ba barrière oyo atindenga kende pa Michel na kende pa Michel yambanga na nzela mama so mona mutu atelemisi mutu kana nzela kuna moi makasi aboyo kota na bureau na ye nto président tinda ki oui hein assistant na ye Michel président bino na bi président ko tindanga pa Michel te d'abord nzamba sa lobela inga boye ko tindanga pa Michel te po akoyamba dabi mama nga mutu na lobi kende pa Michel akoyamba kende na bureau na ye benga ye na benga Michel apesanga ba rendez-vous na kenda na zongi na kei na zongi troisième fois aya kotele misangai 5 heures du temps ya kotele tu viens à 8h30
oso mona mutu aya na 8h30 po baya koyamba ye na 14h koyamba wapi na se ya nzete na moi na bagarde basoda bakamwe. Mais pourquoi ko sala mama ngobo? Po na nini mama mukolo po ani ko sala ndenge wana? Misha tele misanga na nzela yebisanga makambo ya église yebisanga. Je lui ai dit besanga dossier ya bana bitike yango o tata na bango akufela mboka yango na lelo ekenda ye nango président lobaki aya nango ba luka musala ba pesa bango na lelo ekoma obengi Michel naza na poto obengi boyi pa cotisio na poubelle. Est-ce que musala ngonde boyi? Non. Batika to mona président ko yebisa ye nzamba lobi boyi. Ça va tiki pe bongo ça va pas parce que tout le monde ne peut pas voir le président. C'est pas tout le monde. Et bon le temps aussi il a fait tout pour la mafuta. Il a fait tout bon de la pona ye. Pona ni to mafuta na on dit comme c'est président pe mukonzi. Ezamba te bele ba pakola mafuta ba pasteur da Roland Dalo ba pakola ki mafuta li ka mafuta. Ba nani ba pasteur à Nigeria ba pakola est-ce que zaka mafuta? Pasteur à Nigeria nini apakola ye mafuta? Bapakola ye mafuta na Ghana. Tango aye awa toke ko pakola mafuta lobi abondela kinzambe. Pona tinete na Congo basal na nzambe désordre za makasi. Totuni esoki basi bapakoli yo mafuta. Il a fallu loba oui, basi bapakoli nga mafuta ko pakola nga mususu te. To ozo tuna pwani mama. Alobaki awa na Congo bapakoli nga mafuta na Ghana. Na kendeki epa ya prophète kombo na yenani Jimmy Joshua na Nigeria. Awa na Congo à cause ya désordre ya basal na Nzambe na lobaki te na opesa mutu. Mais il a son pasteur Roland Dalo. Ça ne me regardait pas. Moi j'étais envoyé par le Seigneur. Le Seigneur qui m'avait envoyé à mon autre pasteur unique prophète a pas que le président m'a foutu encore. Moi je ne sais pas. Moi quand le Seigneur m'avait envoyé là-bas, mon Roland Dalo Nzamba mona qui était. A mona qui est a pas qui était point. Et le bazo kanga ba porte po batu ba mona yete po. Na niveau ndenge makambo comme kende c'est que ozo ba message à président de la part du Seigneur pour motema no message za maman ngaza sentinelle à sa porte amona kana libanda amona kana kati. Mais qui a dit que ce que eux pensent là se trouve qu'entre le main de Dieu. Non moi soko yebisa ba tu vérité za marteau zo beta yo kanzi ba osepela. Ba osepela te. Bako sepela te lumière na ténèbres sangana kate tango mino boko milo baba sali entre temps makambo ya ndenge nzamba akolinga te so balobeli yo ke utambola ki bo sala ki bo olingi baloba te siko olingi to sala tondi makapo za musali yango ya muno. Donc garder na message aux qui présent pour la makambo na pesa ngote e nzamba lobaki ba pesa ye moko o pesa note je donne pas siko vandi nango. C'est le nzamba zui ok nango. Nga na sengi audience baboyi. So nzamba swinga mission esili na genanga. Ok na message. Bongo siko na sala Congolais tikalonyo kwa. Bongo siko na pesa nani yebisa nzamba lobi oko pesa kaka ye moko. Siko yebisa na ke pesa nani. Na pesa ba message pa bato. Ba musu ba mikomisi ba prophète. Ba prophétesse ya 2000 ya 2020. Ande komo côté oya kokozwe la maman Liliane. Audience na présidence pour que bakuta na lisusu bakuta na pe kala pour que bakuta na lisusu message oyo apesa yango vraiment na éviter cela msusu kobika kaka injustice ya bomwasi la msusu ozobika kaka injustice solo penza eloko yo za ko lobande yango wana na biyamba bango bazokende elatisaka nde Saint Esprit bilamba mwasi akoko matena niveau botin. Moi, si à Coco Salabote, moi, cette dame-là. Mais notre président n'est pas comme ça. Non, le président n'est pas comme ça. Le président a ce que président Zala qui bongonde, ma boko nangayo pakola ka mafuta te. Président Zabongo te pe no c'est le cas. Et je le cahier bina yango te. Mais ça je vais dans le boumno président pas évi. Ayebi yango pete. Ayebi te. Ba ya nola kingana yote na tieme libre. Président a pesi ndingisa te ke ba pesa yo invitation pour na veiller wana. Parlons de veiller au Salami Yandeko, il y a papa Roland Dalo, au Bazaki Bandeko, Bélé, pasteur Bélé, Basangana qui, Babonde la qui. Est-ce que dans l'issue prophétique, au monde est là, on est là? On est zabango, les zaba sentiments. Non, il y a pas qui dit là, mesa. Atanya ukondoko, na mona yo. Achayo na mwamba
La minute on a 4 à katikata saga fufu. Oui, allô, est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que tu as un galère à niveau 0. Tout ça là, boy. Moi, il y a un bon vraiment mingité. Mais dans autre chose, bino, moi, je suis dans l'agence mon boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna iza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papa simbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman, dès qu'il y a un yebisingai, mais na limité, na lingina mona ki mona beso, poli kambaboye, na monde na ne salamate. Maman, yebisangai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique où ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na fali poto sunga, bandeko oyo. Même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte de colon bazana niveau qui chasse même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons na pota ko sungayo, a ozuka biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous allez monter Déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. Hein? Wana eza ba sentiment na bango basangana na bango na ndenge na bango. Président ninga bina ki bonga kinene ba sentiment. Président yazo kumisa nzambe na ye ya dedi ya mboka. E bongo tout autour na ye ba nyonso bazo sala wana. Lisu na nzambe ye bisala bango ni. Tango ngana pesi message nzamba pesaki. Message nzamba pesaki ya cœur. Tshisekedi a dédié mboka. Bala kisanga na nyumususu ngo pesaka. Ba komango place. Tant que tu peux message na ancien président Joseph Kabila, tu peux si que gratuité ya mboka, osalango bo. Baboye yango me balobi bazo pesa yango na comité central, bakende ko voter. Tant ba voter yango loi, batie. Bango ba pasteur wana bazaka wapi. Eza mwa cité mutu nzamba lobelaka. Est-ce que nzamba mona ka te eza yango? Bref, et tant bazo basala gratuité eza ya courant, eza ya boye. Bango bazala ki te ba mona ki yango te. Mama tango kanisa nyonso injustice abo moi so zobika po eza pe uti pe na tribika oyo moko zali ozo ko vivre ka injustice oyo uti pe na tribi na moko moi si pe un ventilateur wana ki pe otia pe ma mbali maboko te ya solo e komami wa na tribune moko e komami ko tenni soko zongne na tribune o ebite ki makambo ezala na yebi na ngate ngai Kasai Chez Kasai kuna wana nde ba princesse bakumba melaka bango tina mibali oh anazo yebso ba princesse na oh bongo yebite ke na Kasai ba princesse basa na moins de tout ce na kasan mwana kasen babenga wona mboka na babenga wona bamboka na kaka oyo moko lobi banguma mela basi pe kaka yo mo bagumba mela mwasi princesse oge gumbe mela ete ndengeni ba princesse bagumba mela soto ebika mwasi akokolo bate mwasi akoke usali si wana eza biloko ya bato ya diamant tango diamant eye kobima pourquoi baluba ya kala nyonso bazali kobenga basi mama
Mamu walu banza mama ya ndaku mama ya kati ya ndaku o ya bateli mamu eza loka valerte nde abenga mamu national mamu wana siko bango bazali kobenga mamu walu banza donc mama ya ndaku mamu ya kati ya ndaku mamu ya mboka mama o bazopesa lozito bato adiama lokola classe eza te batangaka classe te mwasi oyo atangi azala kowelela azwa mwa mbongo eyekala te eza makambo eyesikawa eyekala te eya makambo eyesika donc que mama ndenge oza na mama Esther Liliane Tayo yo culture wana ndenge bandeko na biso bakasaya basalaka basi ke mwasi azelo te mwasi akocha mobali mabote mwasi akokovanda na bate mwasi yo telemaka nango te eza basi nyonso te nga nayebi basi lokola mponga yebi neti nga nayebi basi lokola bamama Nzuzi wa Mbombo mukongo te aza Nzuzi wa Mbombo mpona ngai ifo aza mungala nazokanisa kombo wana soki eza ya Nzuzi wa Mbombo ele de chez moi na ndenge bato babotama na ndenge ya bamboka mwasi oyo azalaka kotambola na mbutu lelo aza gouverneur kuna lelo aza conseiller kuna lelo aza boye wana tango mama azobela abandi kobela c'est en quelle année merci nzamba pambolo yaya na 2004 2003-2004 tango makolo ebandi kotungisa ye mama atindi baye kozwanga na keye pai na ye tosololi nakutaka bakokange soki tokei na bishop tosololi abandi ko relate ngai makambo ya politiki ya oye botama na ndako na bango oyo ndenge yaka kozwa oyo ndenge bazwaka intel ya na bango mbali ndeko na bango titi relate ngai tisuka nango bon nabengaki yo po bondela pona ngai nasololi na ye na bondeli na faire accepter le Seigneur Jésus pour un jour mbala moko tunakanga makambo ya maman Nzuzi ya Mbombo. Le royaume des cieux, la parole de Dieu dit, ne consiste pas en parole. Tout ça la 1000 jours. Tout ça la 200 000 jours. Tout ça non. Telema liboso na nzambe ala kisanguya na ye. Bondeli pona tina na mama to sololi et tout. Moi si lokola maman Marthe Kasalo. Moi ça papa y a un peu l'ongana moi si respectera maman ya Etienne Tshisekedi et loko ko pesa batu kande zanini tanga zo kota pa Etienne batu ba kota te mais je te dis nako ya nako kita porte fongwa myozo kota yo nani am olemba mbata libanda te yo ke luka Tshisekedi na makamne metango ngana zo kota kuna bamsuba koloba nga kolekisa yo azaka na kiso mona loboko na poche te boy na boy na umel na Tshisekedi combien des années tina mkolo zo kende ku alors kanda wana ezo matakati na bato so na leki na télévision na lobby j'ai prié pour lui azali malade na bondela ipona bo nzamba sunga kibo nzamba loba kibo abenga kinga atinda kibabenga nga poto solane atuna ngai boy boy akotuna nga meme makambo ya mabala ezoleka na kati ya famille bobenge nano aya nzambe no alobi nini mwana wana azolinga kobala sikoyo mobali wana bazali mbale moko azali kotuna boy mususu ozomona ndenge nini. Donc j'entrais là-bas nyonso nzamba za ko yebisanga nyonso tozo solola na ye omoni makamna zo loba o manako ba maman Marthe ba memiaka maman Marthe c'est une dame de différence. Moi si la différence quel que soit mon peuple quel que soit mbonge quel que soit batak elle est là mais omoni même balu baba memaka ye naze ko yebisa yo ke makambu ya basi bazanga valeur ya français et ye na bato ya diama o batanga kate. Tango bato ya diama batangaka te babali basi ba licencié ba docteur en loi ba boye na boye ba ye na bango moi si siko azo mikitisa po azwa mbongo te asunga libota na ye siko muluba kuna azoloba nini ayebi français te nga nayebi mutu moko azala kobenga mukwai kapanda abalaka ndeko na nga moko alors ndeko na nga loko azalaki mwasi ya français azalaki 4e femme bébé je ne sais pas à quoi wapi bébé
Moukouaï ne savait pas dire Baké na magasin à lobby, donnez-moi une chemise et un pantalon. Il ne savait pas. Bébé à lobby, à combien, à biloko na ozo comment on a nazo bakotanga ngote. Mais Moukouaï avait combien d'argent? Mbongo ya ebele koleka. Mais bébé pouvait s'humilier pour avoir mbongo pas Moukouaï. À subir même ba injure, ba humiliation. Nde biloko yozo mona ba yesiko c'est pas à l'époque. Je ne comprends pas madame ngolo ba ke ba biloko ane ye kalami te pas bataliama na complexe. Oui, complexe à infériorité. Ah mais oui. Moi aussi. Oui, complexe à infériorité. Non. Chez toi ça ne passe pas. Non, ça passe pas pourquoi? Parce que et pas inga na botami. Et pas inga na botami na zamwa na prince. Ok. Donc papa taille na Nigeria à sa prince. Oui. Yo peut place au botami na Kasai na pe princesse. Oui, alors c'est pour cela et pas na bango, yé prince à koko bala n'importe quelle femme te. Il faut aïe lukaka prince. Parce que tant moi ngaso na ke na famille na ye. Naza obligé na fukamela bango. Ozoka. Amenga sikoyo na ndenge nzamba tombolinga na kote nga na botami, soki bango ba ye faut ba fukama. Ba princesse na ba régente faut to pesa na mbote. Menga na bango to ko pesa na mbote te so naza n'importe quelle femme. To ko pesa na mbote te na poussa na même pas. Nigeria yo wana te ayebsa. Na ko poussa na même pas. Moi c'est prince o yeli boso ba se mec na yo, mais je dois m'agenouiller. Mais moi je m'agenouille pas. Hey, she's a princess from Togongo. To pesa na mbote to betani to ce qui je passe. Et pas na bango ko sale matin. Menga za princesse ya bongo te na za princesse ya nkolo Yesu Kristo. Mokonzi na nkembu pe na nguya o ya tombola. Donc ezali complexe d'infériorité pas diamantaire. Voilà. Donc ezelo ko ye kala vraiment tchango derrière ton dos quoi. Ba sinyo so baza évoluer bati akango na sima na bango. Et ko simbate. Non. Yango boya no pe ko bala kasai. Mais j'en passe, c'est juste pour l'ambiance de cette émission. Gloire au Seigneur. Gloire à Dieu. Toleki wana. Oyebi nazali koloba koko ba Etienne Tshisekedi azali koyebisanga boye. Mais yoso ko bondeli nzambe nongana koma mokonzi te. Yona biloko nyonso oloba kezo kokisama oyo. Soki bato yoso oloba bazwa bokonzi wana wona ba baza bokonzi. Nani akoyeba yo? Qui va te connaître? Muto koyeba te ke souffrir, muto koyeba te ke perdre mobile no à cause ya mboka oyo, muto koyeba te, nanya kopesa yo esika, nanya kopesa. C'est ce que je suis en train de vivre maintenant. Yango, au mona mokonzi barrière, au mona intel barrière, au mona intel ngana tikali sentinelle. Muto alinga tuna nanya muyibi nanya ngo alekaki na butu. Atuna aluka sentinelle atuna ye je suis là esili na suki kawa. Merci maman lobia suki wana metoko bana sujet oyo ya suka me bande kubo ko landa biso na bitele na Israël na ma partout ba kondi ba kota na biso ya solo penza suki moyen ezali ete maman az audience kokuta na papa mon conjoint ekolo notre président Félix Tshisekedi Antoine Fachi Beton vraiment akutana naye mais maman tikato kitana nukotuna motuna ya ba date mibale oyo tozana ngona mois avant et se clôturer le 16 et le 17 au tomona qui président a s'incliné pour la toute première fois na tombe ya papa Kabila watika biso déjà comment au moni yango au talaki yango une émotion prophétique ou émotion congolaise. Nzamba zolokumu chaque fois que dati wana eyaka j'ai des remords na okaka motema ezotanga pona nini parce que na ke yo moni ba congolais baba tumoko boye nzamba tinda kingai na keiti kuna tosi tolobaki histoire rawati o balobaki azaka intercesseurs na église ya Intel o musali na nzamba bimakabi zo message kende pakola mafuta tango mususu soki muza ndimaki na yende oyo nzamba alobaki na ba message azaki nango abimena lina mona mwasi akomi message oyo tamso alingaki azala na ye po azaki mukolo te alingaki azala na ye tamso lero azana ba 80 ans
Ce qui a yokaki on Nzamba lobaki na ye. OK. Bref, nostalgie wana ya bondeko. Ya ko perdre mutu lokola ye wana ne trahit jamais le Congo. Non. Eza eloko moko soki oyoki yango pas cité, c'est-à-dire na kindoki ozala na esika moko boy. Voilà. Et salingai que d'abord na kumisi Nzambe. OK. Pour na signe onga na moni mokonzi mboka akei akeko s'incliner. Abio gloire au Seigneur. Oh, que l'Éternel soit loué. Akeko mona na ebisaka yo que Mobutu na muze bazo samba. Prophète aza mutu moko Nzamba memaka yebisika nyonso alingi ko mema yala kisaye. Tango na moni eloko wana vision ngo ezongeli nganga bia héros ya Congo. Nzamba la kisayo tango cortège yaka na ye po akota na sali bakende samba na président de fin Mobutu. Ex-président Mobutu. Nzamba la kiso cortège yaka na ye. Ndenga lataka. Cravate ya mayaka o basala ya drapeau Congo wana. Yango alataka. Alati vesto ya bleu ciel. Azokota. Quand il entre batuninga wana ngabi oui. Wana je connais. Eza nani na wana eza de fin président na biso Mosé Laurent Désiré Kabila biwe. Mais oui azolo ba wana abatisio likolo abitala yebie mandefu tiawa je dis mandefu de fin président Mobutu mandefu tiawa alate lamba ya rouge lokola fleur oyo lokola fleur tout rouge apesi message kende oyebisa ba jeune baza ba konzi kuna bakoya kotonga na zali bakoya kokota na pasi oyo ngana zomona batika kosala boy kosala boy kosala boy me bango ba konzi balinga fongola bikukete soko osengi audience o kuna azali pesanga ka message wana o koto ya za pesanga ka message wana siko yo kosala ndengene message to pesa ki ko pesa etikali mukie Zamba sunga ebembe ya défunt président Mobutu eya parce que etikala ki 2 séances awa bonzamba lobaki etikali séance moko so bakati séance wana ba condamné ye kuna et puis awa boye bembe na ye ba ke kokunda voilà. Mais est-ce que vous lobela bato avant et bembaneya to o di baka signer na soki président a bien se bembaneya na sina message président zanango déjà Zamba sengaka ye bloko misato Zamba sengaka ye a dédié mboka après kokunda papa na bango Zamba yebisaka ye après tout ça ayesenga ebemba Mobutu eya awa nazolo bango na télévision te ngana linga makambo ba archive te oyaka na photo archive bala isaso mtu akufi mtu ana bomoi bimisa makambo lo baka soke za solo te naloba makambo jambe bemba honorable soke za solo te mwasi na ye ele lion atelemati lili bemba mampasa alo batendo yo wana olobi za solo te to sala bote zalaka boti eza ndenge wana ya solo mama obeti kaka ya papa na biso Kabila mais ya papa Lumumba mais mutu lokola Patrice Lumumba oya ningisa mokili mobimba Nzamba lobela okutelo nani akoki makamu Nzamba alobaka pona ye na koloba ngote na lobango pourquoi akoloba ngo awa te alobaka makambo ba famille na ye koloko yebisa bango ndenge batikala ko ba invokaka mulimu na ye na batango wana na badati wana tout ça c'est pas bien na ndako na bango ye batia na coin ya maya kalamu wana boy o batia mulimu ya Lumumba na kati wana sikoyo to closer parenthèse wana c'est un héros o baza ba héros o yesengeli ete bazala loko a Tshisekedi quelqu'un qui a lutté jusqu'à sa mort pona mboka na ye yoko yebisa zanani c'est pour cela batomboli bango ete baza ba héros mais héros koleka muto alonga pona mboka Congo c'est Jésus-Christ de Nazareth yembe muto akomisinga na yo biyemba yemba na biloba loba oyo apesa bokonzi makile etangite
confusion totale na monde ya molili na monde ya pole apesi bokonzi wa apesa Félix Tshisekedi bokonzi makile etangi te voilà so bapesaki te makile nga otanga elingi etanga 3 ans eza message na pesa bato nyonso baa nango yo oza nango te na président aza nango elingi etanga 3 ans le 12 février 2017 message au mona basinya na 5 wana zamba lobaki bayebisa président Joseph Kabila se préparer abima soki bapesi mwana Tshisekedi bokonzi te makile ekotanga na Congo mobimba 3 ans wana so tu wana ende pesaka penza ba diaspora mutema ba oneti babamba mabanga bon to babamba mabanga na volonté nzambe etali bango diaspora oyo akotambola contraire ya volonté nzambe akuta na nzambe na nzela na nzamba ko écraser ba onesi baza na sima président Félix yenda aza volonté nzambe siko tosana malanda fati abotoli te abomi mutu pete po azwa te maboko pembe munguna satana kotambwisaka ye ndenge selo ndenge nzambe akoloba asimbi na ete abi mwana na nzambe mama ata balingi basalele so biloko nini na moins que andima asigné Jésus Christ à moi l'espérance de la gloire. Merci. Naolia bakiti na ba mesa. Ah. Atanya ukondoko. Na mona yo. Na chayo na mwamba. Na minito na kata bena katikata saka fufu. Oui. Allô, est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que tu as un galère na niveau 0. Tout ça là, boy. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino moi mukio naza nango na agence moko boye Nazareta. Caritas qui dit sérieux. Oh. Maman, comment des bons donc yo pesa au fouti mbongo pour na partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifunga mi comme na Nazareta. Na kufie. Agence lisusu. Naka sansu mulongo kuna. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto, biso tozoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Mama. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Poli kamba boye. Na monte na ne salamate. Mama yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Nasali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme on a été bandeko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc so na mbongo te ndebono na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tuzawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubunga T, Toza Sir, avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Ah, c'est ça, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez nango, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non, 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 non. Nazareta. Nous allons la Congo ici. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta. Dans un système en bimbi, dans mon chingom. Bon, ok. Vous allez sérieux. Caritas qui dit sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien, le nazarien, le nazarien, le nazarien. Ebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo
tempeni mama kantelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete